Bandeko mbote na biso pona ngolu nzamba pesi biso lisusu lelo tokuta na émission na biso ya mikolo nyonso si le chemin de la vérité mais to bandaki déjà thème o tozali kolanda le principe d'une prière exaucée. Bandaki déjà premier principe tolobaki était il faut mettre Dieu de ton côté et deuxième principe tolobaki il faut qu'on garde silence tant nzamba za déjà côté na yo et troisième principe tolobaki recommande ton sort à l'Éternel. Le sort c'est les problèmes donc problème nyoso za nango fo oyeba kolakisa ngo pa ina nzambe et quatrième principe tolobaki en toute chose tu dois faire connaître tes besoins à Dieu. Donc, c'est-à-dire, na nyonso, il y a un problème, oui, mais tu as aussi des besoins. Ni nyoso luke pa inanzambe, nyonso za nango besoin, avant olobango pa abatu. Avant obanda ko réclamer na batu mokili oyo, yo il faut ko laksango et pas inanzambe. Donc, o ko lakse pa nzambe ba problème na yo on to bengi ba sort et puis o ko laksa su ba besoin na yo nini olingi na vie na yo. Et Salema, l'accent n'est pas inanzambe. Et puis cinquième yango de tovandeli, toye kolobela, oyo ezali les principes d'hospitalité. Principe oyo ezali mama ya ba principe nyonso pourquoi? Parce que na cadre ya libondeli, toye bike libondeli, pourquoi tolobi que les principes au pluriel d'une prière exaucée. Donc toloba que ceux qui prièrent muto asambeli et kazui résultat. Ata ayebi ba principe o tena zolo beleze belé mais na tirer quelques principes ayeba ke mutu wana ayebi ko respecter d'une manière ou d'une autre c'est-à-dire molimo mosanto akambiye pour prière na ye ezala exaucé et ceux qui mokile zotambo sama na ba principe ceux qui par exemple même le monde spirituel ezana ba principe nango donc ce n'est pas la prière et kozanga principe parce que to monaki ango Yesu Kristo ba ye koli bazo ebise alakisa bango o ezali ko bondela. Ce que loko bakoki ko lakisa ezali ko bondela, c'est que ko prier il y a des secrets. Donc okoki ko prier te comme un battant l'air, il y a des secrets oyo mutu akoki ko pratiquer pote ayeba ko prier pe nzambe ayokaye. Mingi okomi tuna question mais ndenge nini ba principe ngana yeba ki angote mais nazozwa. D'une manière ou d'une autre, obéissaka déjà na ba principe autant mususu mais d'une manière claire lelo molimo mosanto asungi tozwa yango na banzo lingaka nzamba za côté na yo na banzo lingaka pe ko garder silence nzambe na bundela yo na banzo lingaka pe ko lakisa problème no pa ina nkolo na banza besoin na yo po lakisa ngo pa ina nzambe nyonso oza nango posa et puis cinquième principe na biso place ndeto ko vandela mingi to bandaki yango déjà les principes d'hospitalité. Shalom peuple de Dieu, to pesi bino mbote na kombo na Yesu. Esika nyonso bozali kolanda biso na mokili ya poto na Congo na Luanda partout dans le monde entier. Tika nzambe apambola bino makasi. Mama kato makano nde azali koloba na bino sikoyo. Nalinga kinayebisa bino likambo moko pona chaîne na biso oto zali kolanda ba mateya ndenge zali koteama s'abonner ndeko na ngai soki o s'abonner e kozala malamu pona épanouissement ya maloba ya nzambe kende mosika penja s'abonner banda ko partillier yango bato mususu bazo yango e ko bosa na te ko koma j'aime aimer yango e kozala malamu mingi po ete bato nyonso ba profiter na yango maloba ya nzambe ekende mosika pe chaîne oyo etombo mapenza na kombo na Yesu Masia tika nzambe ya lola apambola biso nyonso. Ko mingi tokotanga verset moko. Totangi verset moko na Luc chapitre 7 verset 1 tina 5. Après avoir achevé tous ces discours, landa bien Yesu après avoir koloba goteya devant le peuple qui l'écoutait, liboso ya batu nyonso babandaki koyoka ye. Jésus entra dans Capernaum. Yesu akoti na Capernaum. Un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché. Balobi centenier moko, centenier aza nani, aza chef militaire mais atambwisaka 100 soldats na suite na ye, c'est-à-dire sima na ye aza atambwisaka ba soldats ba na sous ordre ba 100. Yango ba bengi centenier. Balobi un centenier azalaki na serviteur moko azalaki énormément très malade. Oui. Et qui se trouvait malade sur le point de mourir. Balobi serviteur ya centenier oyo
azalaki malade na point ya kokufa. Ayant entendu parler de Jésus, Tango yoki bazolobela Yesu na makambo nyonso azosala miracle, il lui envoya quelques actions de Juifs. pe abatindeli ye batu moko oyo bakoya koyebisa Yesu quelque chose. Pour le prier de venir guérir son serviteur. Babandi kobondela Yesu po akende kobikisa mosali ya centenier oyo. Ils arrivent auprès de Jésus. Tango bakomi pembeni ya Yesu, Ils adressèrent des stands, balobi basadresse b'instance, supplications. c'est-à-dire babandi kobondela Yesu, c'est-à-dire bazotika te les instances supplication, c'est-à-dire azali kobondela bazotika te Jésus atika musalo abanda kosala parce que serviteur wana azalaki à l'agonie azali kokufa, babanda kobondela Yesu ba convaincre po akende kuna po abondela po mutu oyo ayeba kobika, disant, il mérite que tu lui accordes cela. yoka eloko bazoloba bazo pousser raison oyo bazali ko sala b'instance supplication na bango, balobi tozo bondela boye toza ko convaincre yo boye parce que mutu oyo, Car il aime notre nation. mutu oyo alingaki mboka na biso mingi, Et c'est lui qui a bâti notre synagogue. landa bien ye mutu atongaki lingomba na biso, ye mutu atongaki église na biso. Bien aimé dans le Seigneur, oyoki eloko bazoloba pona ko convaincre Jésus ayeba kokende kobikisa mosali ya centenier oyo, alors que Yesu abanda kosala makambo mosusu, mais bato bazali ko insister, balobi ba insister tellement que bazo rappeler Jésus que na synagogue ozoteila, na synagogue ozo ko livrer liloba nzambe mutu atongaki yango ezali centenier oyo, siko loko la serviteur na ye aza maladi, il faut vraiment kokende kuna parce que serviteur wazo kokufa osalela ye miracle po ete ayeba kobikisama, mais bazo motiver Jésus ne loko moko, Jésus bazo yebisa ye ete mutu oyo azali centenier atongaki église to synagogue ya mboka ya Israël, bango balobi il faut salela yango po ete alingaki mboka na biso mingi. C'est un païen bien aimé, azali mopagano, contrairement à otomonaki peut-être pas Abraham Bible ezali koloba azalaki englouti, soko tangi Genèse chapitre 18 na Genèse chapitre 19 okomona makambo nazali koloba, Bible ezali koloba na chaîne ya mamere Abraham azalaki tellement accablé na chaleur du jour. Accablé par quoi? Azalaki na ba chaîne ya montagne ya engloutisaki ye, ba chaîne ya montagne, c'est-à-dire multiplicité ya montagne, ba montagne ezalaki ebele. Mais problème na ye ezalaki ete ba ngomba wana ezalaki likolo na ye azalaki na se. Mais eloko ekamwisaki na tango avandaki na porte ya tente na ye, amona 3 personnes bazoya balekeli na ngomba, balekeli na ba chaîne de montagne wana. Bien aimé, mingi oyebi kote ba problème ezalaka batu baleka te, mingi soki par exemple moni batu bazoyela yo, c'est que ba moni intérêt pa ina yo, c'est que ba moni mbongo pa ina yo, c'est que ba moni ke okoyi kopesa bango eloko moko songolo. Mais Abraham, Bible ezali koloba, il était dans la souffrance parce qu'azaki englouti na ba chaîne ya montagne oyo ezali ko symboliser image ya ba problème oyo mutu akoki kozala nango katikati na bomoi na ye. Mais nani akoki kolekela wana? Azalaki na ba camarade, azalaki na famille, azalaki na batu banturaki ye, mais moto moko te alekaki pendant il faisait chaud pendant la journée. Mais amoni curieusement batu moko misatu bauti wapi? Bazali ba ange, je sais que bazali ba envoyé pour ange linkolo ba envoyé bauti lola nzamba tindi bango, ou soit tokokolo dans les termes plus réduits, nzambe yemoko aye ko visiter bango, aye ko visiter foyer o ya Abraham na mwasi na ye. Bible ezali koloba tangu bato bakomi batuna ki Abraham eloko te, mais Abraham na ba problème na ye, au lieu alakisa ba problème pa ina nzambe, alakisa kina nu problème pa ina nzambe te. Mingi tozwaka nzambe par intérêt po nzamba ko sunga biso ko bikisa biso, mais soki bambe to na problème te, des fois batu bazo kima nzambe, batu bazo tonda na l'église, batu bazo kende na basala nzambe parce qu'ils ont des problèmes. Mais soki par exemple ba problème eza susute okomona bakauki. Or babazolo bake on reconnaît les vrais amis dans un moment difficile. Ndeko na ngai, mais okomona ke na ba moment difficile ozomona mututa zoya
kaka nzambe nde mutu ayo ndenge Abraham amonaki awa nzambe azoya na 3 personnes etangwa ye eloko ni asalaki ndeko landa ngai bien abiyambi bango alobi boleka te po bato oyo soki ozoyeba te babanda kokende Sodome na Gomorre mission na bango ezalaki kuna po badétruire mais bayebisi pe Abraham te kote bazokende mais eloko nini Abraham asalaki ayambi bango malamu tango ayambi bango asukuli bango makolo tango asukuli bango makolo apesi bango place ya kovanda tango apesi bango place ya kovanda alobi bokende te nasalela bino farine nasalela bino gâteau pe nasalela bino kamwa musuni po bolia po yango bolekeli awa bandeko oyo misatu banvoye ya nzambe balobi sala eloko olobi eza malamu mingi. Bien aimé dans le Seigneur, tango basalaki eloko oyo babandi siko kolia babandi kolia baolobelo kote bazolia tango basisi kolia Abraham pe a raconté problème na yete oyebi problème majeur azaki nango c'est la conception, c'est-à-dire moi si na ya banda kobota te bazaki na mwana te problème ya munene engloutisaki bango c'est la plus grande montagne oyo ebombaki Abraham na chaleur ya jour mais amoni 3 personnes baye abandaki nanu ko livrer problème na yete abandaki nanu ko expliquer problème na yete mais loko ni asalaki a utiliser principe babengaka le principe d'hospitalité ayambi nanu basali oyo asali bango bolamu asukuli bango makolo apesi bango bilei après avoir kolia après avoir kosukula bango makolo. Bien aimé dans le Seigneur, batu oyo moko na bango atuni wapi Sarah mwasi na yo. Ah bon? Jusque là soko landi lisolo Abraham abetaki lisolo mwasi na iteke kombone Sarai. Abetaki amote. Et puis Abraham ayebisa bango teke tozana na mwasi moko babenga kombone Sarai. Mais bango après avoir akolia mais batu nini oyo baye kotala mutu bazali disconocible, c'est-à-dire bazali benkoni mais après avoir kolia alors que bazaki na idée ya koleka na Sodome mais après avoir koyamba bango kosula bango makolo kolia gâteau pe kolia musuni babandi kotuna wapi Sarah mwasi na yo. C'est que bayebaki Sarah, c'est que bayebaki Abraham na problème ozali ko traverser ndeko na ngai. Même batu nyonso bazokima yo, même batu nyonso oyo banda komona tango zaki na mbongo bazo ya lisusu te, mais il y a un ami oyo akotikala no fidèle ezali nzambe. Yé na moment oyo ozali englouti na ba problème na chaleur du jour, na moment oyo ozali kolela yé akoleka wana parce que alingaka yo mingi. Bien aimé dans le Seigneur, alors que baninga na biso bazokima biso parce que balandaka intérêt mingi mais nzambe akimaka mutu te. Tala Abraham na kati ba problème na nzamba visiter tango batuni Abraham balobi en cette même époque l'année prochaine je reviendrai wana moko na bango azoloba alobi na époque oyo année oyo ezoya ngai na koya Sarah mwasi na yo akozwa mwana. Ah bon? Mais quel est cet invité, quel est visiteur oyo ayebi na problème bazana ngoke bazangi mwana. Alléluia. Na yebi kozana problème moko zoloba eske nzambe azomona to azomona te. Baningano nyonso bayebi problème wana me bakimi yo bazoya te parce que ozali englouti na chaleur ya jour, ozali englouti na chaîne de montagne, ba problème ebele tondi na yo. Bakimi bango bayaka po balesa yo. Bango bayaka po basepela na yo. Mais na moment ya basi bayebi yo te, bakimi yo. Mais nzamba za wana pona tina na yo. Alléluia. Azali ami fidèle oyo azangaka te na tango apasi. Azali dernier rempart oyo bato bakoki kokimela tango bamoni baza susu na epa ya mutu mususu te ya kokonte na bango. Ndeko na ngai nzamba za wana pona yo. Wapi Sarah mwasi na yo? Do bayebaki Sarah, bayebaki pa Abraham, balekaki wana pamba te bamonaki problème ya Abraham. Balobi en cette même époque l'année prochaine je reviendrai, Sarah ta femme aura un fils. Donc tu comprendre le komoko, principe d'hospitalité, c'est le principe oyo eratakate. C'est le principe eratakate. Oui, pourquoi? Parce que bato tango basisi kolia ne bazali kolakisa ko se présenter et pas ya Abraham ke bayebi e bandakala. Bayebi mwasi na ye, bayebi problème na ye. Que azana mwasi komone Sarai et puis azana mwasi oyo azana mwana te. Bayebi yango.
Et puis après avoir kolia, ba mususu ba leki ba kei Sodome. Mibale. Mais Bible zoloba oya tikali azo solana Abraham alobi est-ce que nakoki ko bombela Abraham eloko nazo sala eloko nazo projeter ko sala dans l'avenir eloko tozokene ko sala na Sodome est-ce que nakoki ko bombela ye. Bien aimé, Abraham ayeba kite ba ange bazokende wapi. Babanda koleka nzela ye mutu asimbaki bango. Bien aimé, ezana batebele nzamba ya po visiter bango. C'est-à-dire nzamba lekeli na nzela no po mona ki déjà problème na yo depuis longtemps. Aleki na nzela na yo, aleki na ba montagne na yo po a visiter na ba montagne ezali ko engloutir, ezali ko bebisa yo, ezali ko zangiso pongi. Mais ba raté visitation bi pourquoi? Eyambeli. Yango tozoloba. Eyambeli. Les principes d'hospitalité. Pour hospitalité toloba keza bo yambi. Capacité à koyamba. Nzambe to mona kayete, mais to mona kande batu. Bien aimé, to mona ka basali na ye. Nzamba zana katia basali na ye. Azana katia bana na ye. Batu ebele nzambe bazolela nzambe sunganga moko mona te nzambe akiti ou soit ba ange bakiti na mapapu na bango. Okomona mutu akoki koyela yo. Mais ndenge mutu akoyelo façon okoki koyambela ye. Ndeko tant mususu azoleka nzambe atindi ye quelque part, mais avant aleka na place azokende ebongi aleke pai na yo parce que nzamba monike yo ozali mwana na ye ozali na se ya ba montagne lumière ezali lisusu te parce que ba montagne ezipi yo ndeko na ngai ba montagne ezipi yo nzamba lekeli na nzela na yo mais tale yambeli oza nango tala façon après avoir kokabelo ko na basali ya nzambe forme ozali ko ima forme ozali ko tonga forme ozali ko dénigrer bien aimé dans le Seigneur boyambi eza capable ya ko pesa yo biloko ekokai ko pesa te na ba prière mususu tolobeli ba principe mususu koki ko bondela ta mususu falia ba principe mususu koki ko sala effort ta mususu zo sala ngo bien te mais principe d'hospitalité toye ko monango bien aimé dans le Seigneur même les païens bazali ko zwelo ko epai na nzambe alors que baza bapakano baza bana na nzambe te alors que baza bapakano bazali basali ya nzambe te mais par ce principe d'hospitalité vu que ba yami muto nzamba tindi malamu baza capable ya kozwa eloko eza na kati ya mutu oyo ba ange balobi tozoke na Sodome tozoboma tozo détruire sikoyo ndeko Abraham nzoka na Sodome bisika nde ndeko na ye Lot mwana ndeko na ye neve na ye azali a comprendre que baza kuna na bana na ye na mwasi ndeko na ngai eloko nini Abraham ebongaki asala abandi ko discuter na nzambe alors que il a fallu déjà ba détruire mais nzambe a retardé destruction à Sodome et Gomorrhe. Et pourquoi? À cause d'intercession à Abraham. Mais Abraham a yebaki makambo te tanga na Genèse chapitre 18 tant so swinga na katikati otangi pe 19 faut comprendre makambo chapitre 19 chapitre 18 na chapitre 19 on comprendre mamna solo Abraham a bandi ko intercéder à comprendre que bateau soka yambaki bango te soka lekisaki bango tout droit directement na Sodome balinga ko de détruire Sodome mwana kazi na ye to neve na ye o babengi Lot na bana na ye na mwasi na ye balinga ko za la détruite mais à comprendre que à cause ya biloko nzamba za capable a telema place moko pe atika mapamboli place wana bato ebele na kati ya Bible batelemisa nzambe à cause eloko kolia bien aimé soki nzamba koki kozela eloko kolia bayebisi ezela ngai awa soko za nzambe ya solo soki nzamba tindi ya solo soko za pona biso zela ngai awa na lamba na tumba na tokisa na kalinga simanango na yelo ebongo olia nzamba lobi kende na ozela yo c'est-à-dire soki alongwai kaka mutu moya vérifier kaza nzamba za ezate mais nzambe azela biloko ti mutu aya tangu nyoso azopelisa bakoni tangu nyoso azofula moto po epela nzamba zozela bien aimé soki nzamba zokoki kozela eloko kolia mais nini eza na kati eloko kolia donc principe o babengi hospitalité c'est le plus grand principe na batu oyo baza na besoin ya kozwa eloko epai na nzambe so batu bazoyeba ngo te beaucoup de gens crient
omona azoganga na loso na ye na ndako, azoganga na fufu na ndako, azoganga na prière, mais bato mususu quelque part bazoyoka nzala, azoganga ntango nyonso, mais eza na mutu mususu quelque part azolela pembeni na ye. Ndeko na ngai, les principes d'hospitalité, forme ya koyambela nzambe. Nzambe tomonaka ete, mais tomonaka bato asali, tomonaka ba serviteur na ye, tomonaka bana na ye. Ndenge okoki koyambela bango, okoki kokitisa lipamboli na ndako na yo, okoki ko retarder nzambe na ndako na yo, ayebi yo ba secret ozokende kosala kote mususu, pe yo opesi avi na yo, pe bo discuter na nzambe. Tala Abraham bazo discuter na nzambe. Abraham bazo discuter na nzambe. Nzambe alobi na kei ko boma. Abraham alobi bon, lokola Sodome et Gomorre, lokola masumu na bango ekomi en son comble, ekomi tellement eleki. Sikoyo batu soki baza 50 nzambe ko boma kaka. Ya alobi te soki batu ba juste ba 50 na ko épargner ba juste wana ndambu mususu ba kozala ba juste te na ko boma bango. E bongo soki batu baza 40 nzambe alobi 40 wana ko bomba bango. Bongo soki ba 20 balobi nzambe alobi na ko bomba bango. A comprendre que ba nombre nyonso azopesa bandeko na ye bakoka te ba nombre wana. Abandi ko kita retarder nzambe na moment oyo azoko solola na ange atikalaki. C'est lui l'Éternel. Yende l'ange de l'Éternel atikalaki. Les deux autres anges bazalaki déjà kuna na Sodome bakendeki déjà. Mais moyen ba détruire les athées. Oyebi pourquoi? Parce que bazo c'est la permission ya ange atikali. L'ange de l'Éternel oyo atikalaki. Jésus-Christ de Nazareth. Bazo solola, bazo solola, bazo solola. Abraham a gagné tango jusqu'à ce que azwaki gain, azwaki résultat, bénéfice, ya li solo na ye elongo na nzambe. Nzambe alobi même baza nombre muke na kobomate nombre wana muke na koboma kaka bato bazali injuste. Toyebi na kati ya Sodome na Gomorre l'homosexualité ezalaki kuna et engloutisaki même ndeko na biso Lot. Mais Abraham a retardé bango à cause ya biloko ya kolia ndeko na ngai, à cause ya hospitalité. Et toye komona na leçon na biso totangi na livre ya Luc chapitre 7 verset nango 1 tina 5 tomoni yango Bible ezoloba un centenier romain. Ce n'est pas un centenier israélite, mais balobi un centenier romain. Ba romain na moment wana bazalaki considéré comme des païens. Israël ezalaki mboka peuple ya Nzambe. C'est-à-dire bato bayebaki Nzambe na tango wana c'était Israël. Être un centenier romain, tu es un païen. Mais tala païen oyo azwa mbongo na ye ebele atonga synagogue po bato basambelaka. Atonga église po bato basambelaka. Siko esalemi ke moko ya basoda na ye parmi 100, c'est-à-dire 99 baza en bonne santé, mais soda na ye moko azui malade. Lokola lingaki bango mingi atindi bayebisa Jésus pa bikisa ye. Bayi kokuta Jésus azosala eloko mususu. Il fallait pas assez presser pour akende kuna po ayeba kobikisa mutu wana. Soko tali conversation na bango okomona makambo ebele basololaki na Jésus. Centenaire romain oyo ndeko na ngai. Et puis batu bazali ko rappeler Jésus alobi faut salela yango. Bikisa mosali ya mutu oyo parce que ye mutu atonga église ndeko na ngai. Regarde un païen apesi mbongo po batonga église mais lokola zaki na problème tala nzambe alingi ko yamba ye nzambe alingi ko résoudre kana ye à cause ya mbongo apesaki. Qu'est-ce qui arrive bien aimé? Parce que na kati ya église bana na nzambe basali ya nzambe bazali ko négliger eloko esengi ko pesa eloko esengi hospitalité. Bazali ko négligent. Mutu moko te soki mutu ayebi nzambe esili akomi camarade ya nzambe. C'est-à-dire mon offrande apesaka te, dima apesaka te, bolamu pa asalaka te, bolamu nde bato mususu bakoki kosala ngo. Ye akoki kokaba te, ye nde fo bakabela ye. Bien aimé dans le Seigneur. Tout le monde est capable de pratiquer les biens. Parce que bolamu tosalaka yango nde kolanda biso na lo la place okokende. Et bon, soki osali bolamu te nini kolanda nde konangai. Le principe d'hospitalité c'est le plus grand principe pour mutu ayeba kozwa eloko epai na nzambe na se na moi oyo. Bato ebele bakokende epai na nzambe.
bako passer ba vie moko ya mabe ya médiocrité na se na mo yebi pourquoi parce que bakanga maboko na bango mitema na bango efungwami te pona nzambe bakoki ko salisa batu nyonso na balabala bakoki ko kaba mbongo na masanga na basi ya ndumba mais sauf nzambe bakoki ko yamba ete bien aimé dans le Seigneur na yebiso ke soki lelo oyambi nzambe akoyeba kosungona ba problème ozanango et na rappeler opona kosilisa ke nzambe uta lola ayebi problème ozanango ayebi ba problème o ezoko engloutir ndeko na ngai ayebi chaleur du jour ndenge ezali kosala yo yango omona na ba problème wana batu nyonso tango bazokimo ya koleka ba problème wana ekobenda ye metango ekobenda ye ndeko na ngai ba problème soki ebendi nzambe po nzambe azaka na problème te biso nde toa na problème et pas nzambe azaka na solution lokola nzambe aza na solution siko ba problème ebendaka nzambe pa ina biso c'est-à-dire nzambe azoya à cause ya ba problème na biso azobendana azoye pa ina biso pona ko résoudre ba problème mais problème na biso eza nani eyambeli forme ni tozoyamba nzambe tala Abraham nam toleki na Lot te pour Lot pe asalaki yo yaye mikolezo atokozwa Lot Abraham etango ayambi nzambe nde bayebisi ye ba problème na yeke nzambe ayebi yango ayebi ke yobotaka te ayebi kozana mwasi kombo Sara et puis ayebi ke wana ndeko moko na Sodome et Gomorrhe tika nzamba pambola bino batu nyonso o bolandi ngai vraiment na lingi batu ba comprendre ba principe oyo vanda na principe oyo na sena moyo même ozamu pagano okomona pasteur akokelela évangéliste akokelela akozanga eloko akolia mais yo oyo ozosalela principe oyo okozwa eloko epai na nzambe parce que c'est le grand principe même bapakano bazwaka epai na nkolo na principe tika nzambe apambola bino